nazali na esengo ya koyeba ete bozali ebele liboso ya ba poste téléviseur na bino mpona kolanda émission tolobela mboka Congo na yango bandeko balandi émission tolobela mboka Congo napesi bino mbote esika nyonso ezwami bino mpe etika ete kimia nzambe tata eyengela omabota mabino. Merci encore une fois na babone na biso ya océan du Congo, bokontele kosabone massivement na chaîne ya bino ya libération bokozalaka de cité. Et merci na bino bato mpe bozozali bako ya kotala bémission kolaike kopartage basugestion bajam mpe kolanda yango du début jusqu'à la fin. Merci encore une fois à Ndekolanga et Kanga, Mananga vraiment. Merci encore une fois à Juka MM, Moussa vraiment Ezali Komonana, pour être Bandeko Babale, Babengengaï, Moko Aouti et Painayo, Ndekolanga et Kanga des États-Unis d'Amérique, après Moko Aouti et pas Juka MM, à se présenter à l'Obi Bongo, Bango Batoupe, c'est des missions. En tout cas, c'est Pena Moussa, la paix à Kosongabiso, na libération. En tout cas, merci encore une fois à Bino, bon continuer, bon continuer, bon les battre, pour être Bato Baïke, message Pena. Comme les bangote, quand c'est un bako mona bako soutouka que océan azalaka pe asalaka musala boepe chaîne abiso océan du Congo ezalaka. En tout cas, bande koto sala musala et partage s'il vous plaît la zone sengabino partage et l'équipe malamo et kokoute bilo paye le côté tango yo tali. Nous avons 5 continents. Le pays est tellement belé. Si nous sommes sur le Cambodge, nous sommes sur le Congo. Nous sommes sur le Congo. De la part de JKM. Nous sommes sur le Congo. Je ne connais pas le Congo, ni même place les alliés, mais je vais soutenir. Je vais vous dire que je suis un peu plus grand. En tout cas, et salibiso et c'est un mingi pour être battu par le Congo, mais quand même, il y a des soucis en Boka Labiso. Vous avez quand même, ceux qui ont une bonne émission, vous avez partagé. Vous avez dit que vous avez un malade, vous avez un souci en Boka Labiso. Parce que à lobby mingi et puis à expliquer à Ebele. Alors, bande de Kodanga, et le Okana 5 millions qui partage à l'émission et que vous avez un malade, vous pouvez consommer vraiment. La chaîne de la libération, mais mission de la du début jusqu'à la fin pour la consonga libération en Boka. Matondo, la bandeko, banso, bisika, biso, oyo penza bolobi ete, tout ça n'y sa makamon. Bandeko d'anga, l'élo, tout ça l'analyse. Tout ça l'analyse, ni tout n'y yeba, et loko nini, oyo zo simbate, na mboka la biso, pointe biso banso, tout libéré, parce que partout, on va congolais basali, nzembo zali kaka moko. Pas les qui n'a pas diaspora n'a biso sous ses arcs à Kemboka et se libérer mais ni les années qu'on s'en a été Mboka et soit bon soumis n'y a un côté talatine à l'élan la chaîne de la libération toko analysé en gros ni ni les années qu'on empêcher et loco ni ni pétant ou toko et batine à l'ango tous au bapiste à solution la cause à la bonne année de la biseau résistant mon aîné bah opé baby résistance maintenant à mozindo l'ango toko et bako sola la ligne de quoi il a pointé à symbole la biseau ni les années qu'on pèque ça pénine et cela qui était bango baka ta résistance pointé bako comme à niveau oyo peto tout na makambo oyo tali kimbangiste na kimbangu nani azali solo na makambo oyo ezali koleka yango bandeko balanze na lingito solo yango du début jusqu'à la fin place ya kokatanga na kolinga na kotanga po a ezali chaîne na bino place to analyse ka to sensibiliser ka to conscientiser ka to sala ka éveil patriotique bandeko nga Congo ezali ya kokufa Congo est en danger nini to lingito simba résistance ndenge na otiko yibisa bino nini to lingi pourquoi ezali kokale lelo oyo makambo ba kosala biso ya mike mike. Est-ce que ton côté la tête qui est en train de bande de balandi, bon endroit sur la bokebi, il y a pas la société participer pour hésiter. Numéro est à la barre écran, benga yango, to collection en direct, pour être toyeba nakosala mosala na biso. Matondo, songandila ikala. Yenge, bana mama Congo, bana Congo, bakolo Congo. Oyo mukili mumbaba yego silisa biso mukili mumbaba lingi biso te mukili mumbaba lingi bako mabango bakolo Kongo bofungula miso nkembo bipai nyoso bozwami na kombo ya nzambe ya bakoko na biso tata mpungu tulendo na kombo mobikisi na biso mbuluzi na biso nzambe molimo santo fumukimbangu dia ntungunwa iyo. Merci vraiment wala na banzi bato pe ya balandio la bokebi kasi mwana mboka. Motuna na ngaya ya mbwezali boye biso bonso na bino bozali banda la biso twali na kati susi ezali bobele moko
ete Congo wabiso ezwa bonsomi na yango ete kolo wabiso elatela mbalango ya sika ba valeur nango ezonga kasi nini penza bozali ko empêcher tango tozo koma na tango to bunde tumbango tozo mona lokola ete bato la bato ndire bazo lingate mena kolo baboye tozo lo babobeli lo bamoko mena faisabilité ne bolo bakalokota e français tozo mona lokola ba divergence ezali nini ezali ko sala pona yo tozo mona keza nini Matondo mingi mama Océane mama Congo mokolo Congo otuni motuya mutuna moko motuya eloko eza ko sala boye parce que bolingo ezali kati na biso te bo moko ezali te soko mutu alobi to sangana lisanga soko eza na bo moko bolingo te lisanga wana ekabwanaka Congo etoza ko bundela biso to telemaki na Londres tozwaki lisungi ya ba diaspora te Tozwaki pe lisungi ya bato ya Kinshasa te parce que biso tango to telemaki objectif na biso ezalaki les résistances patriotiques Congo oyo telemaki na Londres depuis 2004 tito ke ko sangana na pareko esali alliance to telemaki na biti to libérer Congo to libérer peuple Congo mboka ezali okipe basalaka politique te na tango bozali sous l'occupation génocidaire Babomi biso lelo tokomi presque 30 millions mutu moko alobakate mokili alobakate bambassade toneli bino na Kinshasa wana bango le bako sasa bino te mikili le bango eza kobikela pona mkita ya biso Congo baza na tina na biso te mena bamboka na bango soko pana misato bakufi ya classe okomona bakolakisa ngo mokili mobimbe kosala badei national me congolais tokoma bangungi olika biso moko bandoki Donc il y a peuple congolais politicien. Donc il y a peuple congolais pasteur, moto ya fungoli ngunza, moto ya kangi azako lukati me mabonza, popesa yembongo na kumbu ya nzambi, me azako sala liga blo na yi boutique spirituelle. Ennemi ya congolais, ba leader d'opinion neti ba musicien, ba kokiko sensibiliser mobiliser peuple wana teke baza ko boma biso or bangonde bayembaka bangonde ba denosaka makambo biso to koma koloba to koma ko risquer ba vie na biso ba boma biso ba boma or ba musicien ba bakoko ko yemba ba nzembo oyo baza ko landa ba exemple ya ba Bob Marley ba lo ba yemba te ba Lucky Dube ba yemba te baza ko landa ba yango te ni bango baza ko zwa biso ba benga ka biso ba nani mutu nyoso aza ko pigie biso Musicien pour la zana succès, il faut encore tanda kwanganga comme ça mona Congo ngungi pour la ndaka yende. Pour être awezali et c'est qu'on analyse ça, mona Congo tout a les droits ya koloba na lolenge na ye. Mais quand même nalina loba la likamboyo na ndenge to koloba ya président Eli. Est-ce que beaucoup mona te que il est quand même le seul oya zo za na peuple kobima, bazo menancerer, baza ko tindela ye ba banini bilomo botali ba bilini. Comment ils ont humilié et puis dernièrement à l'église bon on a qui ont dit qu'ils vont humilier ceux qui peuvent prêter est-ce que la côté wana beaucoup qui attaquent peut se merci de pour encourager à qu'elle soit sur que à cela davantage que qu'on linga moi qu'on luka le lingue à moi qu'on ridiculise bon besoin mon attaque est beaucoup rejeter tout le monde à tel abattoir malamou bala Congo ils sont toi abattoir sentimenté biso pe toza bato a chale lo te ba pesi yo biero melo ke gola la te ngai na telemaka na Londres depuis 2004 lelo bientôt 18 ans mono na botaka bébé na komba ya résistance sa komina bientôt 18 ans Martin Fayulu aza na kati ya système ya impérialisme basali classe moko politique ya bango balalisa peuple Martin Fayulu azawana le bana Martin Fayulu bato ya lamuka bakenduka baba na nalo kuluka ruberu wa nyarugabu bozana baona kisasa Martin Fayulu baba na nalo kupesa fever soka okuka parce que Martin Fayulu azali loko ruberu na Kagame basali na mindele hein chance ni to pesa Martin Fayulu ako valoir quoi est-ce que Martin Fayulu bato bateli biso division na diaspora bango wana depuis 2011 bayaka papa Tshisekedi abibo résistance sur le coco makasi baza koluka ba pengana ba décider na biso na Congo ba récupérer mboka na 2011 torata Kabila na résidence na ye le 27 février entre 13h à 13h30
na GLM. Ba Martin Fayulu ba yako bloqué biso résistance. Ba combattant ba bimana diaspora sa la gabino ba vidéo. Baza ba traître collabo. Baza ba combattant ba bimaka sima ya Tshisekedi pona ba accompagner ba élection sous l'occupation génocidaire baza ko exterminer biso. Bino baza ko lobaka makambo ba élection. Bino baza ko lobaka makambo ba vérité des urnes. Bino baza ko lobaka président élu. Boza ba maudit. Ba maudit, ba maudit. Na répété en trois fois. Na kombo nzambe ya kimbangu de ntungu nzambe ba koko na biso ba kolo kongo wana. Ba to baza ko endormir peuple. Bazali maudit jusqu'à 9e génération. Engongango e kokisti koyo to sila na naba Martin Fayulu. O ba bloqué peuple bimate. To sila na naba ba ama na bino ba ambassadeur américain tout ba minele tout baza na Congo. Bango tout na ba armenyo se kopi na ba Monisco. Toza ko sila na bango événement apocalyptique bana kimbangu ntungu na bana ilunga biso ne toza ko ya na résistance ya bakolo Congo, résistance ya masuwa kimbangu, résistance ya bato ya ba Jésus na bato ba vidéo ya ba choko na banani ya bato ya lokuta ese zindaka depuis papa ngbanda kufa bosa ngisa biso na bango te soko moko tuna ba compte rendu bo luka bato wana ya lokuta o toza ka ko dénoncer boza ka ko yoka biso te. Mais moi, je suis un peu plus tout le monde précipité. Résistance, le long au lobby, ça fait 18 ans. 18 ans, il y a un peu mais de quoi d'angai, bossali le côté la résistance ango, botiki ka occupation, bilé pe bokoli si ango, et puis bilé la résistance, bozaki parmi batu oye bo nyoko libiso, bilé batu bo yembisa balanga nzembo to nyoko ami, ma yezate, le tiliki yezate, bilé batu bo salaka yango, bozu bambongo boyoko kata biso courant, ah boyoko nyoko biso, bibembe bikufi, kaka résistance ango ya bino, si ko ya bilé pe résistance ango, et le koni ni yama longa o bozo ya nango, soki bo boma pe biso te. Maman, Omoni elo mabena biso ba congolais eh? Toza bitula soko océane motasala ki likambo na ko ngai na za mongo na koloba océane eh? Mama océane motasala ki résistance tango ebanda toluka ba soda armée ya résistance populaire oyo boza na général monene wana boluki général monene bo tuna yo ya wande nini bakolo Congo ba pesa ka yo commandement militaire et armée à résistance ndenge nini yotre o solo lina Félix o ye le sous soa o changer idéologie boza na ina kisasa za na limité na ndako bare na résistance ba chaye ya ba indie boluki général munene te tuna ye kura ya inga moto ya kataka kura ya inga biso na Londres to beta ke donné kabenge vidéo ezali to bengela e police biso bakolo Congo résistance to beta ke donné kabenge to beta de donner kabengele na 2007 et 2006 et 2007 na Londres et cela ka le 30 juin pona passa la fête moko boyo balo ba biso to komi ba to kabila ba to ndimi le 30 juin to ko fêter la kabila biso to pita kana occupation te biso to liaka na ba politiciens te biso to beta de donner kabengele et ba mbula oyo nde année passée ne to ko yeba ki die donner kabengele na RCD koma o bino obenga ka otombo azalaka rebelle wana traître ya kanaba ba ondekane na RCD koma ba angoba tubakenda ukata kura benga munyama nyama na kombo na ye loba odombo pourquoi ça ko ngo pa ko na bato so ma baputa mama omoni bitu ya ona obenga bile boza no esengo la biso ezali nini te papa biso toza bitula te soki toza bitula meto solo ba makambo to lo bate esengo la biso ezali ke to yeba non! Congolais, papiers. Oh, na yeko kutana na Odombo na 2014 papa Honoré Ngbanda moto abenga nga lobi na sangisa baleke o ba comprendre résistance to sala front commun ya résistant to sangana vidéo za wana na tindela yo vidéo il fallait to sala sortie na Belgique to koma kuna
na Ibis oli eza la front commun des résistants congolais okeke ya utaka irondela utaka epa ya ambassadeur Emira Nzoku ya PPRD ayaka ko infiltrer papa nganda na pareko ba changer ba tie yango a pareko bato ba ya kibiso tuto uti ba France ba nino to sali platform toko tawana pona ba filmer bino azwa lo bibiso tokomi bato a pareko ba suivi video comme d'habitude ba kena ngo pa ba partenaire ko lakisaka dala bango tu ba komi na sima na biso ndenge bazwa ka ba million ti papa kufi bango ngo France asa ekenda to yebite mama makambo za minene oyoki odo tokutani na ye na 2014 to sali déclaration commune papa Berry Moïka Katona Zalaka président ya bayaka nyonso président Bukaza président régional ya France ya bakolo Congo azalaka na kati to sala ndenge wana ngai na oto to kende sika moko te oto batinda ya kubuma ngai a déstabiliser ngai azwa ba discours na ngai tu ya kala ya bakolo Congo yango ya koma koloba nango sans que baye ba ke yazalaki moto ya kata courant Zalaki soda ya AFL soda ya RCD Goma bazali ko benga ye Odom Pia akomi na Belgique na formation akimi Belgique aye ko boka na France na Congo ya mbo okay. Boniko ba photo za wana Odom za sima ya Tshisekedi resista nani alanda Tshisekedi ba Martin Fayulu ba yaka na Tshisekedi ba Roger Lumbala est-ce que ngai kala na vana na bango ngai kala na landa bango ngai kala na Tshisekedi Bazondi sa ena ronde ba monangai ba bomangai kombe de foba poison boni ba bomangai ba kotelana kindo ke baluba boni ba bazwa ba retour ba kufa mama makambo za minene trahison ezalaki infiltration ezalaki tozalaki na Londres na 2006 tata moko akendeki koyiba ya yeba ba container kuna na Sweden ye na Londres ya muluba aza muluba tuti 50-50 Julien Chakudia asala declaration na plate na kati ya studio ayeko sala declaration ya ba, ya secession ya Grand Kasai video ezali lelo aza kokosa kabino ya za leader mondial na za se mon ami president boye mon ami bo ba president ya kanga kakaka kaka mitoman ba president ba presse ba ina kaida di bere kongo eh ya za secessionista sala de bolukaye yo sala ka declaration ya Grand Kasai ya secession na 2006 na plateau ba résistant ba ngaba tenda ni kaka panda ko beta e akimaka avant émission sila ya R de vérité et je ne kanga na long na 2006 tuna ye si ko mina bon mwa tsangisa ye na kati na biso vraiment merci na éclaircissement parce que il faut ba to ba yeba on a le bien bon mwa kamata bon mwa kamata ba CCPD e ba CCPD wana o ba yeko bebi sa image ya koma Abomi mabala ya bato awa bana ya bato ba BBC ba bayibi ba mbongo ba kanyote bato bayaka ka likambo eskokeri na yuyu mutu mosi bonimo kamata bato wana ba activiste voleur ba escro politique bonimo komsa bango ba resista et resista a battre ka campagne pona opposant ya za kokene ba election sous l'occupation te mama congolais boniko omuni ndo kibelelati biso tokufisi bato ebeleti Totiki misalati, totiki bana na balone, to yaka France mabawi, weekend totika la wita leo na France. Nana, Kongole nana yeda kabiso. Diaspora nana yeda kabiso bakolo kongo to banda isto idori, ideologe bakolo historia resistance. Kaka bakanyote. Ba eko kote ya biso mususu musumari kadogo, bo Christian Malanga. Ba kreye group ya basakata ya bandunu, bo radio analize na bakeruini maizo, na babato msusu ba calva pour ba déstabiliser résistance ba promouvoir infiltrer ya ki kadogo mwana mura za iso capitaine ya 10 mois ba comme capitaine na bataillon simba boniko mama bolo bati ezali kama mabele sanguma vraiment ezali kama mabele ezali kama mabele C'est ça. Alors nous avons le droit
En tout cas, nous avons le droit de crier, de coloba, d'avoir moyen tout pour la libération Mboka. Voilà, penza mutu mokote akoye ko boya yango parce que ça lit combat ya ba valeur. Congolais sur la crédibilité, té congolais à la valeur, té congolais comme mutu nyama. Si ko mutu na ngaye ezali boye pas dayo. Si ko ya ba piste ba solution ezani ya moto ko mawana to ba na likambeta ki mbangu. Pamba té yo penza obeta ka ko sete pe bino bozali bana ya ki mbangu ya ntungu nya yo zali songa nzila. Yango to into tula nanu sikoyo. Na ki le véritable ki mbangu azaba. Oyo azali pa ya tata simo kuna na nkamba ba ki mbangise. To Simo, oui, la terre liputa, to Simo, parce que tout le monde a été. Maintenant, le véritable Simo à Zawapi. Parce que aujourd'hui, tout le monde a été mis, c'est même mis dans la banque Zali pour la destruction en Mboka. Mais Bango Pekuna, Bazali, Bana et Kimbangu. C'est quoi le vrai Kimbangu à Zali, oui, Wapi, pour que tout le monde a passé, il y a Kolanda Kimbangu, la division, oui, Bakimbangi, c'est Bango Basalangu. Bana Kongo, Balanda, ba prophétie tatika. Nkamba ezali assiégé sous monde ya ténèbres venu nous coloniser. Batonyo so bazana nkamba bazana monde ya ténèbres ngai songa ndila ya kimbangu ya ntunga na beti tolomba la misato. Simo kiangani na kikongo baloba kiako kiangani. Soko balobi Simo kimbangu kiangani ngelo ba Simo kimbangu yote ya bato. Et moi, Kimbangu yote, ngai na alobibo, ngai songa nzila ya Kimbangu ya ntungwe, oto oya kosukola nkamba. Simo Kimbangu kiangani, biliaki ye bikoki. Oto proclamation na ya sala a changa date de naissance. Bona bima incarnation. Papa Diangenda oya tonga kinkamba na papa kisulukele. Basi balobaka ke mwana moko akobota mako na kati na biso akozala mwana na biso te. Sako aza mwana ya bakisulukele te ya bakialungana ta. Mama abeta virunga bota zako. Sako yeko panza bana wana. Message oyo naza koloba na bato bazana temple de ténèbres. Bato ya ngombe matadi oyo tata lobaka basambela koleka bikolo nyonso parce que batrahisa ye bazali ba peuple jida. Ndenge Bible na bango loba jida trahisa Jésus. Papa Diangenda loba na bango bakobamba bango mabanga. Video ezali pona bizaleli na bango bizali mabe. Papa Diangenda kuntima. Jamais na bomo inayatikala koloba ke ye azali mbuluzi kimbangu ya ntunga. Jamais papa Diangenda tikala kosala declaration ke ye azali tata mbungu ye azali nzambe. Mais Satana ye a to proclamé Nzambe. Bana Kongo, toza kubuka nyoso, toza kubandela yasika. Opération Mabanga contre Bakimbangiste, bango batu baloje masonike zakuna. Bakimbangiste bakangi libération ya race noire. Église Kimbangiste ezalaka ya tata na biso Kimbangu ya ntungu na tebana Kongo bososola. EGCK elobi boye. Église de Jésus, donc exact église catholique ya ba missionnaire. Église de Jésus sur terre. Baye ko sala blasphème balobi par son envoyé spécial. Donc Jésus aza envoyé Nzambe, azui lisusu envoyé spécial mususu Simo Kimbangu. Omoni place blasphème banda. Papa Diangenda azalaka na 3 ans et 7 mois le 3 octobre 21 koloba kondanaka mbuluzi na biso Kimbangu ya ntungu na mbanza ngungu condamnation à mort na jugement le 3 octobre 21 papa Diangenda azalaki na 3 ans et 7 mois mindele bazwa bango basala bango lavage à cerveau papa Diangenda ba vidéo ezali alobi basala kabiso lavage de cerveau. Moto moindo azali Nzambe. Ezali wana na ba video ya papa Diangenda ya 80, 81, 82 avant kende na 92 voilà. 92. Alors, bato wana baza kosala musala ya ba imperialiste. Na kati ya nkamba baza na loge masonique. Ba pasteur nkamba baza bato ya ba franc-maçon. Ba kende ke ba réunion ya ba franc-maçon. Ngai na chete mbe na bango
na beti tolo na kombo ya tata na ngao ya tindanga na mukili kimangu dia ntungunwa bango babele la dia ntungunwa te simo peza la kombo tata na biso te mindele bakolaka bango bakolaka ipo balongo la communication pouvoir spirituel pour balingi ba totanga ba kombo tebiti na te bandili ba preno ki ya bazaburu po eboma ba kombo na biso yango ye moko ayaka alobi kombo na ngai ya ntungunwa bapampa di buka makengo tuka vandaka na ye ama kombo ngo ya ntungunwa ana yeba ni te batreso ba yebika simo kimbangu ya ntungunwa ana yeko bimaka te yete yete lubunu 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 mbala misato lobolo bana ye songa nzira ya kimbangu ya ntungunwa bana ya bilaka bana elonga balobi yo zali monyato yo sala oshanda date de naissance utanga kana date wana te mbuluzi pa botama le 12 septembre te ezalaka le 24 septembre 1889 et non 1887 bango bayaka ko bebisa musala ya tata bango na bakolo eloko wana za eglise ya Jésus basale la kape bible donc ba pakola papa na biso kimbangu kaka mafuta na munoko ya kimbangu. Donc bango baza wana bayebi ke musala na bango esili Armageddon ezakoya tuzako bonza nkamba po atotonga ya sika oya zana timbia za la wana nkamba ezaya ya bajanguma bapapa mbenza bato ya butu ya banguma ya kinoki bato majorite ya bato basambela kaipa ya kiangani na nkamba ce sont des sorciers na répéter ce sont des sorciers. Na répéter les sous-tumbala misato, ce sont des sorciers. Babébi sa mabouta nan kodia, na kindoki yan pipa, bango anande, bazako yindisa, bango nde bakanga ba noir, biso ba yindo, kongwe koyuko za la liberté, poisson kongwe komi libéré, race noire komi libéré, Afrique komi yezu indépendance, kimpwanza na ngo. Alo bavande la biso nan kamba, soko bokei nan kamba bokokuta makamona olo banabino. Bato basambe la kanankama. Siko yo mwona mboka. Basambe la kazaburu. Ok, batu wana ato kuluka bangope. Me bangope basobo ya balobi duze simo kimbangu ya ntungunya. Balobi ya ntungunya wana kaka yo mwoto mitozoro bangola batu la yo bangope hebi ya ngote pupa teoso hebi kake tata simo kimbangu. Mama, tuna bango, papampa dibuka makengo ntuka, nana vanda kana kimbangu ya ntungu. Bango na papa mpadi, nana banda kana kimbangu. Papa di angenda, nana makengo, nana kangama kana na kimbangu partu. Ye papa wana lubi na bango, bosa la kintu wa dikia bandome, papa di angenda, babo ya kwa batani wa boka mindele. Na kimbangu akomate, kimbangu akomate, babroshiru wano bilo botanga kabuzwa kawapu. Mama, tika biloba loba, sosola huku plasmeme pamba. Malobo ngai na yoto zako loba. Tango ngai na zako loba moto zako koma. Yenye loba nini? Tozo nga nabuwa nyako. Tango ngai na zako bete leoli solo. Na zako bete leoli sese. Moto kwa hiko koma yangote? Yangote lingito iye ba paske? Yoka ngai tikela ngai ngonga. Ok. Pona nini bakongo baza hiko mema bapapa na tiswa bakongo. Ba mema kabango ashat foba oke ndo sula na kimbao. Pona nini baza hiko mema kaka batata bakongo. Ba prêtre catholique ya kisantu bakendaka le 17 août 22 bakendeke kotala kimbangu na katanga bakendeke na papa ba Congo le 17 juin 44 bakendeke na papa Timothée kimbanzia na papa Jean-Paul Kiasumba wana tanga zolo baba ngo bazokoma me mama makambo yonga naza kukuluba naza kuganye eli kutate naza kuganye sengite pona kosa nga naza mongo nga naza mkongote naza ngolete pona welela naza koloba o ya nzambe bosolo naza kuforce pe mutute andi manga po tokomi na suka o bino obele la kasali eloko te po mona pe yete boza pe na foto na yete me oyo nga naza koloba na mona kayena bipakaya za kati na nga iba Saint Thomas bazali et na za terre na tina mapo na makamboyo tito kende ko libere ba noir la Vatican na 2014 entre 12h à 13h ba temwe bazali
Maman ya Congolais à Brazzaville Azali, bana na Azali, mobali na camarade na ngatu kula na boine. Mon papa fou mutamusu. Bolingi ba bilo bolingi bomona miracle. Oza ko luka miracle. Mais kalate mi misuba okufa. Evenime ba bomona mukinego zikate. Mukinego pasuka. Yo pa tolobina bilo to kota bi guerre spirituelle à l'échelon mondial. Contre le monde à ténèbres venu nous coloniser. Vous avez mon kiné aussi, et ça aussi, il y a des billes. Mon la carte, vous avez mon abîme, la mine, vous avez eu un vous avez la tête, la kimbangu. C'est quoi mon amour, kate? Mon tabette, tembe la kimbangu, t'es parce que tout bas la Congo, bah, y'a kimbangu, azali, grand prophète, oh, y'a qui pour la baïndo. Mutubaka tchaka tembeche. Mais si quoi le problème est ali que pratique ya bato ya kimbangu nde za bosolo te. Bango nde balingi ba bebi sa kombo ya kimbangu. Parce que boye yi ebele na kombo ya kimbangu si quoi bato bazo ya bate kimbangu ya liputa, kimbangu ya boye, kimbangu ya boye, ba komi tellement ebele, yangona si quoi nde peuple azo linga yeba, le véritable kimbangu azali si quoi oyo wap. Oyo bachaka la bamir. Oh, bachaka boye parce que maman nangaye, maman nangaye, maman océane. Sauveur ya baïno, kimbangu di antumu noa. Oyo ya kambate na ba cravate na ba sapato te. Kimbangu na biso alata cravate te. Alata ba costume tango za kwaje na poto za kozonga na lokola mindele na alata cravate te. Alata ba chemise sans cravate. Papa Camille le Koutou azawana luka papa Camille le Koutou avanda ki dena 48 azayi komanda masuwa basala ki na 7 jours na bloc na ndoro tawosi ni la bisa numero na eko luka ye yelo ko avanda ki na a définir biso ki mbangu oyo ya prophète la biso ya nation congolaise pour libérer baïndo azaki lo lenge nini to ko repasse biso numero to ko luka ye mama azali wana beta na YouTube kende na église kimangise boloba toza ko lukene na centre wana na Kasavubu loba na toza ko luka numero ya papa Camille Koutou obeti na YouTube okomona ba video témoignage ya papa Camille Koutou makambo nzambe ba etufaka kaka boya zana kamba kianga na zambuluzi te na koloba oko mbele fo. Ok, to le kakasi wana na banzi bato bayoki yo na bobalanje pa na bokebi toke nde sikoyo na makambo eteli sikoyo libération papa nangai bino bato ya molimo boye lelo oyo bino moko bomoni état de siège bomoni 100 jours bomoni makambo nyoso système occupation ezali kaka kobika na banzi bouti kolanda ba video oye leki ba bomi ya ba congolais bango pe ba filmer balakisi ndenge ni bazo boma ba congolais ndenge ni bazo lia bango na minu tangu far DCP zo kosa la ba video nango bomoni contre-attaque ya ba video ya ba loki ndenge ni bazo boma siko a quand la libération est-ce que toti kaboye ti bato bazo préparer élection en 2023 ou quand même ba piste mo so a solution o to ko ko kenango poto siko la ekolo wa biso na passe o na minyolo o mama na zongi lisusu Congolais osa etula. Congolais, yo za ndoki ya Congolais liboso za yo Congolais. Boza kozonga bokutuna ngai, tango bobundisi ngai ba etupenga na resistance. Botuna nano apareko, azwa ba million pona wa libere Congo depuis 2005. Bozwa courage botuna apareko. Torotuna bango? Bozwa courage botuna. Mais tu sais que tu as dit maman Océane. Ah, c'est la révolution. Natique, tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit que rejoignez la résistance. Rejoignez la résistance. Tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as Brazzaville. Tu as dit que tu as dit que poto luka solution libération banani babo babloka biso général eluki azano ne basoda baramoto non ne basoda na brada nganda na ne basoda na brada boyenga na ne basoda bonibo sa likambo baba bafundi ba oyo bonibo sa likambo baba babloke baba bangbaka contre bato na msusu bambuza nao ya bango bangbandi nao ya bango bao ya Jean Pierre pe na mama congolais ndoki ya congolais za congolais
to perda tu nga na tika bana atika msala est ce que nana futa nga sale ça fait 8 ans kabo na bana man koma na France msala est là soko bato ba tay ko zwa pa kanyoti boko tu na bango te kaka ngai résistance koma mi balé oyo bazai ko tia makelele na diaspora ba miyibi ba ndumba bato ya ndoki ya bakisi balukaki sixé bazwa place ya bafali poupa ya bakofi ya bajibe botu na bango te mama bonduka bango bakoma ba commerçant bakanyoti ba yuyu mutumosi bonduka bango bato ba prene biso résistance biso tolobi tokolanda lokola tata alakisaki biso mapinga ya Congo ya kimbangu batelema babongama bango baso basi babongami bakomi ekipe deuxième équipe en réserve, ou à combien 8, ou à combien 7, a eu du place na yé. Bango bakozala après armée céleste interplanétaire, le 4 janvier 59, bino bubundate, batata na so bubundate, basodo baloba ba chinero banaki mo bubundate. Pour colonisation qui m'a de 15e siècle, na 1959. Tata na biso aloba, Congo na yé kozo indépendance deux fois, pour première indépendance, et baki na maboko tata Kasavubu, na ma papa Diangenda. Na mindele batra isaki oyo nzamba ponaki lumumba ale continue kaya ya bapaya na bapaya bapaya ti mubuto akoti ya bapaya ti Kongo ekoma ekoma okipe ezali wana ba profesi bolingo tanga te bolingo sosote siko ngana sala nini na kota na minoko ba kongole na fungula kabino minoko po abobelela nzambe bakoko na ngai nzambe bakolo makila balompinga nzambe bakolo makila makolo kombo na landa ngai na kola kisayo nzela songa nzile zali la kisanga nzela soko yo boi ubeleli bipelela belela nayo ya ngai nini ngai na sali musala na nga ya kola kisabino botika kolanda mindele botika kolanda ba ambasade botika kolanda ba politicien ngai na lobi na bino toka bwana na charte imperialisme basale li bino politique boza singa ba politicien ba politicien ba ola li sabino ba pesa bino ba proposition yoko koma boyi na konome o ministre tuke ni ba election mais nani aza ko dirije Congo bino ba dirije Congo ba politisyen apesa bino konte randi poko ba benga ka mindelo ba desider na lopango ya bino ya tata na mama apa ba bongisa miru be portail ba bite to tuna ba desider lopango za ya bino te siko bino boza ko landa ba politisyen boza ko landa ba musicien boza ko landa ba pasteur pasteur oza ko tosa pasteur ko le katato ya bo yo mwasi o yanda ko oza ko tosa pasteur ko le kamobali na yo parce que nana abomi mu abomi mi be ko nzambe biso u bien bino moko soko yo lobi oza indépendant est-ce que Congo est indépendant so bo indépendance pourquoi bo kende ko sala ba marche pa ya ba américain na ba anglais na ba mindele parce que muto oza souverain indépendant ah ok ndo le pa mususu te vraiment mais bisoto ko luka kimpoanza total bino bolobi to kenana monusco do buzana bino na armée te na tela bino armée na tindela yo banini ya charte imperialisme oko iko tangela bana Congo ba charte imperialisme ti 28e article te bisoto za ko ya ko kabona na bango tu o bana tembe ba vanda to kabona na oni to za ko bima na francophonie to sala jamais franc politique ya Congo na français bakoko na biso balobaka français de moeto ko saka bango te po bayeba makamu nini eza koloba na mboka bana na biso baboutir bango oo na komi na université ebokomate ya ebotanga français te wana eza boutisa babebisi yango sikoyo lobi bana na bango nde babotami wana occupation bango bakoma kotambola nous sommes des congorais nous sommes des congorais nous sommes mais bino mpe boza koloba tokende ba élection 23 boloba na bapapa oseya bana tu ya lamuka o bakoloba ba élection baza ba traître kolabo bakorisque bazika na bapine po bango baza ko akompagne génocide na balkanisation na tindela yo ndenge basisi basala baplan ya balkanisation bangambo ngai baboma boma ngai na système britannique baba service secret britannique bato ya ba anglo-saxon po na bimisa ba secret na telemisa mokili bayebaki Congo eza okipe batuti na koma homme abattre est-ce que Congolais soutenanga biso toza prête tolingi bino pe kuna na Congo boyoka lisusu mi
mitindo ya polisi te ya soldate ya presidente po presazate bino moko nano nzambe na bino nzambe tata mpungu tulendo nzakombe mpamba nzambe bakoko na bino nzambe bakolo Kongo bokotosa mibeko ya nzambe bino bozali sous l'emprise ba demo soko tangi Deutronome bokomona na Deutronome 28 tibo kiti bozali sous la malédiction divine soko tangi prophétie ya Ephraim yango wana ya mkiangani bato ankamba peuple juda le peuple maudit bango nyoso mingi oya kosambela bosola kubika mengai na pesi no message bato ya nkamba akuzala massacre c'est bientôt misusu bakukufa na mabanga misusu na bapine bakutumba bango parce que batrahir nzambe basali tembe na nzambe basoto proclamé bango nzambe kiangani na bato ya église kimbangiste de Jésus batrahir peuple Congo balivre peuple Congo na monde ya ténèbres baza ko récolter ba semence na bango qui vivra verra biso na bango songa nzila ya kimbangu ya ntungu 999-8 na petit tolomba la misato moko mi pale misato na Congo ya mobiki si na biso mbuluzi kimbangu ya ntungu nkamba boza ko zika Bosa kozika. Oya koloba vérité, peut-être on va sauver. Merci. Tolingaki loba. Tolingaki pela to. Bilima ya Congo. Bilima ya Congo ba sunga bino. Bilima ya mabele. Bilima ya moto. Bilima ya mopepe. Bilima ya mai. Bambazi ya vita. Angelu ya bitumba. Bakerie ya Congo, bambazi sambo bafandi na trone ya tata mpungu tule. Bo ita bo sunga bana Congo, bo bunde na biso bitumba na biso mtangu ipiname, ngonga na biso kokito kota toto unga Congo ya zika. Na makuku matata, sukola lupang, mfulu tikima unge atungula, fula mpung, tiki milo na maboko na ye, toza kubima. Tozako bongisa kubima na bonzambe bokubima ngulu ngulu te tozako bongisa kubima na bonzambe mapinga kongwa kimbangu ya ntungwa azako sangana na bilo kalate tozako kende koboto la biloko la biso na bopete oyo yosa kotele mananzela bakomona onwano isalama na mukirite maloba ya songanzi la kimbangu ya ntungwa muta ikala likuru isalo pinga ikoto yomba mbo na sanga 999-8 ngayeyo na lobeli bino susu na tukito na kono mobiki sina namba la misato moko mi bale misato bana tata mfungu nke mbona tata mfungu etambo la moki mobimba matondo. Merci beaucoup vraiment na banzi wana bolandi na bokebi nyoso to tikela ki epambate aloba po ezali likambo ya Congo awa mona Congo nyoso azali na droit ya koya koloba oyo ezali kosala ye pasi pe la bosolo oyo nini alinga sala parce que ezali esika oto analizaka ya solo ezali pasi mingi na République démocratique du Congo na banzi bino nyonso boko mona melio na melio ata koloko moko ya malonge ezali kosala mate lokuta eleki makasi bakoboma koboma ba étranger iso bakoti ya bazalika komonela biso alors tozali na kati ya etumba yango tozali kobela pe ba oyo balingi kosunga pe ba oyo batelemaki na likambo yango yambo ete bandeko bakoma pe na moto oyo nde tosungana na banzi boyoki ye tendoli batupe baike a lobi na bosolo ete bisika nini bako bamoni pasi pe asili kobela milimo abeli banzambe po ete basunga biso na banze kozala maloba na ye ya suka na kobela po ete boyoki mingongo na bangoni osebimi balobi nzambe aya kosukole kolo Congo matondo tolingi ete mvuluzi kimbangu akita aya kokata likambo pamba te ye nde azalaki na mission ya kosikola ekolo wa biso bandeko balandi nini lisusu naloba na banze ete na suki awa mwana mboka eske mosusu akobakisa ezali soki ezali te tosuki se emission na mokolo mwa lelo soki nzambe apesi biso makasi tokokutela lisusu na bemission ezali koya liloba ezali lisusu liloba suka ezali mama Congo Océane bana Congo ba mitala bango moko temple aliboso eza nano yo moko motema na yo maloba na yo makanisi na yo etamboleli na yo batika kokende nano na bandako po biso bana Congo toza banzambe
Nzamba ke la biso na image na ye. Soko tata ke la biso lolenge na ye biso pe toza batata nzambe. Soko tata ye na mokili toko yuko mona tata te. Aye na mokila ye na nzoto ya ye o ya ke la biso lokola ye. Aye lokola biso. Na nzoto waza biso na mulimu waza nzambe. Alubaka bana na ye bako ya. Ako bota manabisika biatika kibilimbo. Na 48. Biso pe toya. Tomi yeba. Kongweza nini? Kongweza nini na mokili? Pona nini mokili mumbaba yako bande na Kongo? Pona nini Amerika kuma grande puissance akweisa barisi? Barisi bako ya pona nini? Barisi bako misu makasi pona nini? Irama mati pona nini? Kore di noro pona nini? China kome su makasi pona nini? Me yo moko moko biloko koko komsaka bato makasi. Yo komi ngungi, yo komi mpambo. Yo komi ver de terre po ba peche mbisi, po ba zwa yo, ba kata yo, ba loba mbisi, po ba zwa yo. Eske yo moko koko koma terre principal to kontrole bo mengo na yo, mabele na yo. Bo bima, epa ya ba politisye, kilo basuka, biso to zago ya to tiki binote. Biso ko to bandaki la vraie résistance. To simbaki mandoki, to salaki armée ya résistance po to bunda. To tikinyo so epaya general munene akoma wana atralisa adana kisasa aliyale aye bambongo azwa pe aye bambongo ne papa nganda zwaka me bilo pe botuna gate boro bagapete mochope alo bagate atoko kata ye ako ina ye mochope akolo bagate alo lelo to mona data la kisa biso mapinga na ye to sangisi mapinga oyo bozana na bango wana oyo baza bien formé. Mais ma pinga invisible, ma bima kana sengane, baza ebele, boza na bango wana. Bon, ndeko moko atuni mutuna, ndeko moko azola ndayo en direct, mwana mboka. Atuni mutuna lobi, atuni mutuna te meya lobi, akomi, alobi, yo ozali plus na esprit ya division ke ya kosangisa. Est-ce que ezali ya solo po akomi bongo na commentaire na ye? Basangana kana nani, ndoki, ndoki soko zako ya na mwinda kulingate. Alo, oye azako mwona gengani azako ya na mwinda ya kukabula, liende azandoki. Paske, likambo bako guma bako sili sabiso na Kongo, bazao sili sa Angola te. Ndeko wana akomi, azali Angole. Alingite, toto sola, makambo ya malamu, oye mvuluzi kimbango, alo baka mwona na mwona ye, babilaja, tata na ye, mama na ye, chacun retrouvera ses véritables origines. Muto ya komi wana lingika kaba sijetiri biso toza langa langa ba voshi za irense pa na bango. Soko pa ina biso tolobike. Mboka mama na tata na ote mbuluza aga usangisa. Aga ukabula te. Oui, mesoto ye kuna nangula. Po proteja ka biso te. Eske bo si bo sala marchi na gouvernement po proteje bana kongupo babo makabiso na batu tu mukimumba. Lelo ya za koloba. Kayemba yangu wana baza ko esploate. Petrol na biso, diamant na biso, drapo ya Angola eza wana. Siko ya za koluka kosangana. Tata na biso alobi ya, pona to sangana, ifo to bina lukulu moko, to samela nzambe moko, to lubali luba moko. Bakota kazamba, na bandoki ya mpipa te, uwe bazana kisi ya butuba zwa kabasi na mami wata na riviera luozi lukula aliasa ni mwana ntemi za kariba diangira te. Mama, bato wana toko kipe bango lisusu teto yebi bango ba ifo ba sambe la koleka bikolo nyoso soko biso ba indo tokende bo umu esclavagisme nzinga nkufu bako kwa nzinga nkufu batala malediksyo po ba sambe la makasi soko mama kimbavita batumbaka ye na na bebe nzola na mukongo bakoko na biso yango lale kuna na mbanza kongo te ba sambe la lisusu makasi. Soko mvuluski kimbangu diantungu na batraisaka ye na papa makitu, na papa mpiyoni. Alo baba angu batu batisa batu na katoliki, ke batu nisi bangu na katolishizme na kristianizme. Ifo basambe la makasi te. Ebo otangu bangu bako sana makambu alukutana kumbu ya mvuluzi. Bakoti si mindele kwa bazu waka bambongo. Bapaster na bangu ya iglise ya jezi, bakoma na baloje partu. Siko biso toko kiko pelisa mui na kimbangu diantungu na tene doto heko kabula. Lubana ye, soko ye, atubeli masumu te, yende, akuzala na probleme ti nevye me generasyon. Maluba ya sonandila ya kimbangu ya tungu na yangon.
Merci bandeko balandi na banzi ete ayanoli bolandi epesa la bokebi mingi akosala commentaire te pamba te TV ali radio te matondo la mwana mboka merci penza la kopesa biso tango pe na souci na yo penza ya koluka ko libere mboka la yo na ndengo lobi batolo so pe balandi na banzi to suki si pona mokolo mwalelo bandeko balandi ya emission te lobela mboka Congo merci d'abord maman bolimbisi bolimbisi Libération ya race noire, ya peuple noir et gobana na Congo. Alors Congo d'abord. Soko moni mona Congo. Oh bien bazako babiso bane Congo. Bazako bundisa biso. Yebake azana misala ya pipa. Azana misala butu. Mais mona nyoso azala mona ya Congo mpoa ya Brazza. Oh ya Congo langole. Soko ayie pa na biso na kombo ba koko na ye. Biso toko yamba ye maboko polele toko vanda na ye 100% alobi nga naza 100% Angola toko yamba ye maboko polele alobi naza 100% mfoa toko yamba ye maboko polele na kati ya bana bilaka bana elonga pona nini parce que ye akupandi na biso toko mi bomoko azaisu na makanisi ya bato ampipa te azwi bile ina biso ndenge toko ya kukangama tozonga royaume Bawe bayaki kovana na biso nde tokovanisa bango na Angola nde tokovanisa bango na mfoa me bawoyo baza kuwanga na bawo kosa ke baza bangolete baza kukosa biso bane Congo onga yi musingombe onga yi munyanga tango identification ko salema ba retrouver ko zana kati ya carte ya chambre kuchete ah bilanga bango wana batwa misala mabe de generation baza batwa nganga Bakisi, basala kaba, ba misala ya mpipa, ba bebisa mabota, ba famina bango, ba fam de nuit, ba mari de nuit, bango wana. Biso toza bato ko divisete. Tata lobaki mwana na mwana ye, baba origine na ye, bakoko na ye. Soko yo ye na kumba bakoko na yo. Ata oza d'origine na ye. Toza na ba Camerounais, toza na ba Sénégalais, et toza na ba Jamaïcain. Ba ye tosanana na bango. Pourquoi tu aider bango? Pourquoi tu aider bango? Mais bande konabiso bangole kindo kimakasi. Bande konabiso ba Congo ya ba Congo qui sont sérieux. Bango bato ba détruire. Moto moindo comme esclave. Balingi esprit ya sécession, ya division. Bané né za messieurs. Né Congo, messieurs Congo. Bango ba yé na souci ya Ya tribalisme ya sécession ba sala ka royaume Congo ya ba Congo kaka on dirait tribu Congo ezala matondo soko moni bande kuona ba koyana makambo pambala za kuwanga na mboka na ye wana za na misala butu abebisa ba kosila mingi ba kufa tokoti fa zako Merci beaucoup. Matondo, merci vraiment. Wana, merci encore une fois la Kabuya l'homme puissant. On n'échange pas l'équipe qui gagne. Merci à notre coordonnateur d'Acosta Mundele El Campo Dionne Majame. Merci à Pape Dieu, directeur recherche stratégique. Et pourquoi pas sans Mokondi Parabé Miso Babiso. Merci à mon ami de tous les temps au Dieu de l'Ossoa. Et merci à Baporamiento Angolano. Bon dia, Botard de Bono et Tela R. Miso Koko Melabino. Mamour d'Angola, la Mokitena ou Florencia Matondo Mido. Et merci encore une fois na Esongo et Tenakankola, Bomeka Yoku, Lofokuta Kwakelembalongo. Merci à Dalida Bayoko. Vraiment partout vous êtes et banan voulouzi ingeta et zala ki bongo abino maman océan émission tolo belamboka Congo nanzela singa to zala ki bongo na songanzi la ikala ya kimbangu diantungunya wana tubaneka kosola pona makambo matali libération pe mabenyo sa zali kotala ma la république démocratique du Congo pe kosimba mwa moke bakilte pambate batoba eklesia pe bakoti pour la destruction ya libération yango wana boyoki ete atombuka ki alobaki na mongongo makasi en tout cas bandeko nyoso wana ezalika kapo to sunga ekolo wabiso
soki elobe na ye to ba question langa vraiment échoqué ki yondima ozala choqué pamba te ezali bongo likambo ya Congo Congo ezali kotambola malamu te to kopesa moto ba belle tete to miliki te to kopesa nde mabanga po ete moto nyonso ekota na kati na ye azwa makasi ya kosiko lekolo wa biso bandeko balandi mboke ezali kokufa mboke komi na pasi bomoni ete makambo nyonso la République démocratique du Congo ezali kosala bate tala bombo wa boye bongo mapona na 2023 na lisusa kolonga tozwi 3 fois successive coup KO ya 2023 biso tolobi mapona me kozala te kaka article 64 pona soulèvement yo o yo ki kabola la baninga yo o kolanda biso en différé kabola pe la baninga wana moni bongo na mboka France jika m merci na bino nso pesa tolexi mo tango partout vous êtes ingeta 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 biso banso to simba eloko ne loko po ete bakenda ko bunda maboko pambate zala ne loko oyo ko libere Congo na mikolo mizali ko ya soki yeso ayete ngana otokokuta la mama Pierrette to robenga la mama Celestine bakoko ya Lumumba bana ya Lumumba partout vous êtes to akalabi de longo bana nzazalandu to simba liboko la liboko soki yeso ayete to kokuta la lobby bye.